papa ba mama na pesi bino mbote na kombo na Yesu oyo ayebi na kosangisa biso lisusu na mokolo oyo po ete toyeba na kopartage na bino sango malamu oyo ya Yesu oyo andime kokufa mpona ntina bomoi na biso oyo aza kopesa biso bomoi mpe aza kosala ete toyeba na kolonga bitumba oyo eza kosala na kati na bomoi na biso butu mpe na moi yango na pamboli nzambe na opportunité apesi biso ya koloba na part na ye na pamboli yo mpe moto oyo ondimi ete oyeba na kovanda esika oza wana oyeba na koyoka mwa liloba moke oyo ekouta kobima kati na monoko na ngai tika ete nzambe wana ayeba kopambola yo na opportunité oyo oyebi na kopesa litoi na yo epai na ngai po ete nayeba na kolobela yo sango malamu tokoza na émission na biso oyo tozoloba toujours ke ntango ekoki ntango nyonso tu tozoloba ntango ekoki émission ntango ekoki parce que Jésus revient bientôt Yesu lokola azoyakala mingi te esengeli na biso toyeba na kowelela ntango ya kosatache na moto oyo aza koya mpona koyeba kopesa biso bomoi yango tembe oyo nga nayeli yo na journée ya lelo ezali ete l'homme c'est Jésus naza koyebisa yo ete moto aza Yesu Yesu nde aza moto na kati ya bato ntango tozoloba l'homme c'est Jésus cela veut dire que bato nyonso tomonaka na mokili oyo baza bato te me moto azali Christ moto aza oyo aza na Yesu moto aza oyo azotambola na Yesu oyo azolala na ye oyo azofanda na ye oyo aza kobei na parole na ye ye nde wana moto oyo tobengi moto lelo tozolobela l'homme c'est Jésus Christ l'homme c'est Jésus Yesu nde aza moto na kati ya se na moi eza na bato mibale te baza capable ya koyeba na kochanger destinée ya moto ya koyeba na kobongola mabe na kati ya bomo ya moto ekoma malamu soki eza kaka Yesu te c'est pourquoi tolobi ete thème na biso lelo eza l'homme c'est Jésus nalingi ete moto moko ayeba na kocomprendre na kati na bomo na ete moto eza Yesu donc cela veut dire que tozoloba ete moto eza Yesu po yo okoma moto il faut za na Yesu soki oza na Yesu te okoyeba na kozala moto te na se na moi o l'homme c'est Jésus cela veut dire que ba oyo baza ko refléter image ya Christ ba ona ba komi na moment ya kobika na Christ de longo bango wana nde babengi moto parce que cet homme là est capable parce que moto wana aza na capacité ya koyeba na ko mettre en existence biloko eza ko exister te aza na capacité ya koyeba na ko changer ba problème nyonso ba tribulation o nyonso munguna akoki kotia na nzela na vie na yo soki oza na moto wana cet homme là est capable aza na capable ya nyonso yango soki tomoni na kati ya Biblia na biso na mokanda na Ecclésiaste baza koyebisa biso Ecclésiaste chapitre 9 soki toke na mokanda na Ecclésiaste 9 to bandi na 14 naza kotanga balobi na biso il y avait une petite ville avec peu d'hommes dans son sein un roi puissant marchant sur elle l'investit et éleva contre elle de grandes forces il s'y trouva un homme pauvre sage balobi ete kati na mboka moko ya moke kaka na kati ya mboka wana moke ezalaki na mokonzi moko azalaki puissant menga na pamboli nzambe mpo na mboka oyo malgré bazalaki na mokonzi oyo balobi ete azalaki puissant mais azalaki le tout puissant te le tout puissant c'est Jésus-Christ de Nazareth ye nde tosoloba ete l'homme c'est Jésus donc ye nde aza likolo ya nyonso ata bapuissant na kati ya mokili oyo bakoko telema mais ana le tout puissant oyo aza na capacité ya korenverser bapuissance nyonso oyo ya mokili oyo Bible lobi ete kati na mboka wana moke mboka ba préciser que ezaki vraiment moke mais na kati ya mboka na moke ezaki na moto moko azalaki puissance azalaki makasi abandaki koluka kokonza mboka wana et pourtant azalaki pe na babien na ye azalaki ko coloniser de mboka mosusu mais akeka na mboka wa moke wana alingi ayeba na kokonza mboka wana Bible lobi ete atiaki ba pilier na ye ba pilier na kati ya mboka wana po ete moto moko te
ayeba na kozwa susu mboka wana mboka aneza na se autorité na ye mais Bible elobi ete na kati ya mboka ana moke ezaki na moto moko balobi il était pauvre mais sage balobi ete na kati ya sagesse na ye ayebaki na kokweisa mokonzi wana oyo azalaki puissant oyo azalaki riche. Cet homme-là, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Eli koloba nini a balobi na kati na bomoi na biso diable ayebaka na kotelema moto ya liboso pona koyeba na koseme biloko ya mabe na kati na bomoi na biso. Lolenge moko pe wana salaki aye kokota na petite ville wana eloko liboso awelelaki ayeba kotia ba pilier na ye na kati ya mboka wana pona koluka ko bebisa pona koluka ko siéger na kati ya mboka na de façon que mboka wana ekoma sous autorité na ye. Lolenge moko diable ayebi que nous sommes de Christ ayebi ete Christ nde aza asomba kibiso na pia motuya. Lolenge tozala kati ya mokili oyo eloko ya liboso o diable azo welela aya kolona biloko ne kati na bomo na biso biloko ekokoza moyibi ekoza lokuta ekokoza la makambo ebele kindumba makambo ebele na kati na bomo ya moto akolona ba pilier wana eza lokola instrument na ye o nini akoki koyeba na ko bâtir ndako na ye na kati ya bomo ya moto po assiéger libela. Mais Bible elobi ete na kati ya mboka wana malgré allo atiaki ba pilier na ye atiaki ba genre renseignement atiaki bato na ye ya service ya contrôle bato nyonso tu o bande ko diriger mboka wana mukie mais ezaki na kati ya mboka wana ezaki susu na moto moko wazaki pauvre bazaki sage. Eliko lobani na kati ya vie na yo ata ozana kati ozomona ke ozobika na kati ya lisumu ozo comprendre omona ke nzamba yebi yote ozo tambola na voie ya nzambe te mais na el koyebisa yo ke moto wana alongwa te azala kati ya bomo na yo balobi ete malgré homme puissant oyo abande koluka ko coloniser mboka oyo atie ba pilier na ye mais na kati ya mboka wana kaka ezaki na moto moko moto wana balobi azaki ne pauvre mais azaki sage. Cela veut dire que na kati ya vie na yo ata diable eko lona biloko mabe kati na yo ata zuyo ebi na kotia na kati na prison ya bomo na ye oza ko bika ba situation oyo ozo sepela na ngote menali ko yebisa yo ete za na moto moko oya vanda na kati na yo na sagesse nyonso tu ya bonzambe aza capable ya kokangola bomo na yo moto ana longwete na situation oza nango na ba problème ozo traverser na kati ya ndako na yo na kati ya famille na yo na kati ya mosala na yo atozo mona ete ba pilier ya diable etelemi comme obstacle liboso na bombo na yo mais il y a un homme, cet homme là il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Ba ite azalaki wana azalaki na ville wana mais vandaki na ye babi pauvre mais sage. Cela veut dire que nkolo atikaka temps na kati ya diable atikaka temps diable pe asala mosala na ye mais Bible lobi na biso kimia na Yesu ezali ko abandonner soki ozo kozala na kati ya problème oza ko bondela ko kanisa te problème wana oza ko yebisa nzambe nzambe aza incapable ou bien aza sourd ayebaka na koyoka te ou bien aza miwe alobaka te mais il est là aza ko sa travailler pour na tina na ko délivrer bomo na yo. Bible lobi ete un homme puissant azaki na makasi na kati ya mboka wana lolenge moko bitumba ya vie na yo ozomona ete za makasi oyo kokokoka te mais na yebisu yo lokola oza na Yesu lokola oya na Kristo kati na yo yenda sopaki makila na epola tina na bomo na yo azali wana na kati na bomo ino po ete un jour ayeba na kokangola yo yango na lina promettre yo te un jour wana eza lelo parce que ozoyoka liloba oyo po Bible lobi ete il a envoyé sa parole et sa parole nous délivrera atindaki liloba po liloba eba na kokangola bomo na biso. Cela veut dire lolengo ozoyoka liloba oyo atako ebaki na kokangama na ba homme puissant ya mboka oyo na ba homme puissant ya famille na yo na ba homme puissant
yesiko salaka na ba homme puissant ya yesiko bala na ba homme puissant na quartier oyo vanda parole oyo eza na capacité ya koyeba na kokangola bomoi na yo parce que cet homme là yende atelemi lelo po ayebisa yo ke yende aza moto yende aza na capacité yende aza le tout puissant malgré ba puissance nyonso weza kokonza vi na yo mais le tout puissant azali aye kotelema na nzela liloba oyo pona kokangola yo Bible lobi ete mboka wana ezaki nango moke peut-être yo oza komimona no pamba oza na ona eloko te mais eza na bato bazomona ke kati na yo eloko ezali yango Bible lobi ete na Bethlehem eloko ni na malamu ekoke kobima mais basutukaki Yesu abimaki na Bethlehem na kati ya vie na yo peut-être que yo moko za ko se sentir ete oza na on eloko te mais ozo sentir ka babitumba na kati ya vie na yo na liko yebisa yo eza na moto moko ozo comprendre que kati na yo eloko ezali yango azo ya kobundisa yo petite ville oyo ezaki na ntina te bato babande ko tsango kate mais roi moko oyo azaki puissant ayebaki ke kati na petite ville wana eza na eloko ya malonga ayaki ko siéger asemaki ba pilier na ye mais Bible lobi ete un homme la sage pauvre ayebaki na kokangola mboka oyo na nzela ya sagesse na ye ndeko na ngai likambo na sagesse ya bonzambe. Cela veut dire que moto oyo nyonso andimeli Christ lokola Seigneur peut sauver ya bomo na ye moto azo tambola na kati ya parole de Dieu aza na sagesse oyo ekoki ko kuweisa ba pilier ya munguna o nyonso ekoya na kati na bomo na ye yango na lingete journée ya lelo eza la journée oyo ozozwa sagesse ya bonzambe ozwa sagesse o Christ ayebaki na kotambola nango peut-être ba pasi na yo ekomisaki o biloba loba kozanga na yo ekomisa yo koloba loba pamba okoma moto akochola bato okoma koke kotonga bato pona nini pasi eleki yo ozokoka kosa sortir nango te solution na yo ozokatisa po tonga ndeko na yo na nzela kotonga yo ozwa fufu ya kolia il faut kende koyiba na nzela koyiba ozwa fufu ya kolia okende kosala kindumba na nzela kosala kindumba nde oyeba kozwa moyen de vivre menga naza koyebisa yo sagesse oyo ekoyeba na kotombola bomoi na yo ekoyeba na kochanger ba situation na yo eza sagesse ya Christ o ayebaki na komisala pauvre po ete peuple o bakoma riche ndeko na ngai Bible elobi na biso Yesu azalaki pauvreté nyonso biso tozana ngo lelo eza ye mais balobi amisalaki pauvre. Cela veut dire que moto oyo alingi ayeba na kotombo manakati na bomo ina ye esengeli na ye amiyeba kosala pauvre yango nde eza sagesse yango nde eza bonzambe. Tango moto aza komisala pauvre likolo na bomo ina ye pauvreté te otozolo bezate ke omitika omikapibwaka otika soki ndenge nini bato babando mono bando sala makambo babola non pauvreté o Yesu akomaki nango l'humilité. Bible yobi l'humilité précède la gloire. Abeta kitolote liboso ya roi wana ke ngai nde naza awa longwa awa na lekio na makasi na kobeta yo na osala bombemba obi ke dans le silence le Saint-Esprit opère. Na kati ya problème na yo vanda silence. Na kati ya problème na yo komi lukira solution te. Parce que Bible eza kolobela biso ba oyo baluka oya koluka ko sauver bomo na ye ako risquer te aiba na koboma yango. Donc cela veut dire que kati na problème nyonso ekoya liboso na bomo na yo na kati ya silence na yo na kimia na yo wana eza force moko eza tranquille o eleki ba puissance nyonso surtout na kati ya mokili po eba na ko déclencher miracle kati na bomo na yo. C'est tozongi pe kati na Biblia tozomona comment est-ce que moto wana ayebaki na kokota na kati ya vie ya moto oyo o bato balobaki ete sili pona ye bato balobi ete c'est impossible mais moto wana ayaki ayebaki na kotia possibilité esika impossible ezalaki nazoyebisa ete moto o soki o eza na ye ba limite pe ba barrière ezalite ata bakangaki na ba prison ya ndenge nini ba prison wana ekoyeba na kobukana parce que moto na eko présenter yo kati na journée ya lelo aza moto oyo asalonga liwa asalonga pasi nyonso tu ya kati ya mokili oyo. Cela veut dire que soko ko accepter yelelo na nzela liloba oyo problème nyonso tu quelle que soit difficulté quel que soit problème aux autres traverser nango problème wana ekozwa solution au nom de Jésus Christ de Nazareth. Bible lobi ete Pierre ayebaki na kozwa solution.
na kati ya prison o bayebaki na kokanga ye. So totali histoire wana mokanda na acte 12 baza koyebisa biso lolenge nini oyo Pierre ayebaki na kokanga na prison. Mais akangamaki na prison na kati na bomoi na ye abangaki te parce que ayebaki aza na moto. Iloba moto. Aliko yebisa yo te sikoza oza na moto. Oza na moto o tolobi ete l'homme c'est Jésus. Pierre ayebaki ke kati na ye aza na moto. Biblia elobi ete Pierre na kati ya prison oyo bayebaki na kokanga yango na bakadena ya minene ba portail ya minene. So kotangi histoire wana ya Pierre na mokanda na Acte chapitre 12. Soit tokei na Acte chapitre 12. Tokomona histoire ya Pierre. Acte chapitre 12 verset 3 à 8. Baza koyebisa biso Pierre akangamaki. Na kati ya prison wana azalaki. Biblia angeza kolobelanga boye. Bato bamonaki ete Pierre pona ye esili. Peut-être que yo pe na problème aux autres traverser nango. Lolenge bato bazo mona yo tina te. Baza komona ke pona yo esili. Bazo mona mosala malongo osala te. Peut-être que yo ozolanda ngai batali yo bamoni ete sapato akotoboka. Bamoni pantalon ezanga tina. Ozotambola oza moto so sila. Ozaka moto akolela lela kosenga. Bato batali balobi ete sili. Peut-être que yo pozala mikili bapa ozolanda ngai batali balobi ete banda ya poto. Banda koma kati na mboka oyo. Eloko moko malongo asala te. Naza koyebisa yo il y a un homme waza capable ya kopesa yo loko esika balobaki loko sate. Bible lobi ete Pierre azalaki ya kokangama na kati ya prison. Ayebaki te lolenge nini o akoki kobima. Bato batalaki Pierre, babande koloba te Pierre pona ye esili parce que degré ya prison o bakangaki Pierre, balobi ete impossible moto oyo aza susu na droit ya vite akokufa na prison. Mais Bible lobi ete kati na Pierre ayebaki ete azalaki na moto moko. Ndeko langa problème na yo ya lelo ezaka o reconnaître koza na moto moko. Na lingeto reconnaître koza na moto moko e moto ango nazoko ebiso c'est Jésus-Christ de Nazareth. Moto ayebaki na kokota na se na mabele ayebaki na kozwa fongo na bomo ipona yo ye wana bengami na kombo nzambe Abraham na Isaac na Jacob yende toza kobelela lelo yende naza koyebisa yo esengeli na bomo na yo oyeba na ko planter nzete ya makasi oeza Christ na kati na bomo na yo. Pierre ayebaki na kotelemisa Yesu na kati ya bomo na ye malgré azaki na kati ya prison. Malgré bande kozela liwa balobi ete lobi bakoboma ye lolenge babomaki bande kola ye mosusu ba Jacques. Mais Pierre azaki na assurance na Christ. Azaki na assurance na moto andimela. Azaki na assurance que moto wana aza capable ya koyeba na ko délivrer ye pe aboye ko trahir ye. Ndeko langa soki lelo ko comprendre que Christ a la capacité à changer situation na yo. OK koluka bato na mokilité. OK koluka kisité. OK koluka magité. OK koluka kokota ba science ya mabete. Parce que Christ wana a la capacité ya koyeba na ko changer situation. Onyon surtout bato baloba ki impossible pour na ko rendre ngwe comme possible na kati na bombo ina yo. Pierre aluka ki ba avocate. Avandaki na kati ya prison na kati ya assurance wana ya kozela soki bakobomanga babomanga mengai na ko trahir Yesu te parce que ayebaki valeur ya Yesu ndeko langa na kati ya vie na yo soki oyebi ko comprendre kaka qui est Jésus-Christ dans ta vie oyebi kaka Yesu azana na kati na bomo na yo solution ba problème na yo okozwa ngo facilement parce que Christ est notre solution. Moto wana yaki na kati ya mokili pona kopesa biso solution. Mais problème ezali esengeli o reconnaître lokola moto kati na bomo na yo. Pierre ayebaki na ko reconnaître Jésus comme un homme. Soki bazolo ba moto cela veut dire moto oya akoko trahir yo te. Moto atikala na position na ye. Moto asala ka ba mascarade te, moto asala ka hypocrite te. Soki alingi moto na solo. Soki alobi ko sungo ya solo. Soki alobi aza ko batelo ya solo.
aza moto mokilité. Yango Bible lobi, il n'est pas un fils de l'homme, mais pour mentir. Pierre azalaki parce qu'il y a qui moto wana. Bible lobi était vandi na kati ya prison. Na moment où batu bazo zela déjà que lobi Pierre na tongo bakoye bana koboma ye. Mais Bible lobi était na kati ya prison wana. Na kolala na ye. Pierre alali pongi. Na kolala pongi ya Pierre. Kolo a visita ki ye. Ndeko ngai na liko yebisa yo. Na kati ya problème na yo esengeli olala pongi. Parce que Bible lobi était venez à moi vous toutes qui êtes chargés et moi je vous donnerai du repos. Ndeko nanga so problème na yo soko za na yango, il y a un homme. Oya ndima kozwa charge wana, oye bana ko pesa ye yango po apesa solution. Bible lobi était Pierre alala ki pongi. Balobi ete abande ko raisonner tende ba ko bobaye. Bible lobi na biso te ke Pierre abande ko sala ba calcul ya ko luka intervention ya bato. Lolenge ni ba ko bimisa na prison, mais balobi ete Pierre dormait. Alala ki. Na kati ya problème nyonso to ezotungisa yo. Il faut mi bunga na kati ya problème anotike lango Yesu. Nali koyebisa yo te moto oyo soko considérer na kati ya bomoi na yo. Aza moto oyo akosaka bato te. Aza moto oyo azanga ko trahir bato. Aza moto azaka hypocrite te. Soki otikeli e problème na yo aza na solution. Bible elobi na ngai te Pierre alalaki na ye pongi. Yango lelo problème ezotungiso wana. Peut-être que yo zo landanga zo la pongi te. À cause ya ba problème oyo zanango. À cause ya ba situation difficile ozo traverser. Oza komi talo lobi ete ngai na kokokite. Na kobima wapi na ko s'en sortir na problème onini. O bandi ko beta ba calcul. Ya ko luka bananyo ba ko sunga yo. Moi je te dis, il y a un homme. Et cet homme-là, il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Cet homme-là est capable de changer ta situation. Moto anaza la capacité à changer nyonso to ezotungisa bomoi na yo. Pierre alala ki pongi na ba problème na ye. Yango na lingi na biso ete problème ezotungiso ezozangiso kimia. O ezopeso tata moyo la pongi. Na lingi ete lelo parole o epesa yo pongi. Lala pona tina na problème wana. Tikela ngo Yesu. Parce que cet homme-là est capable. Na lingi to zoyer ka kotie na bomoi na yo. Pierre alala ki pongi parce que ayebaki. Alobaki ete soki na moto akondima kufa na ngai, gloire à Dieu. Soki akondima na bika akotalisa nguya na ye. Mais oyo ya ngai ezata kolala esengeli na sala ni na lala. Biblia na ngai eza koyebisanga balobi ete Pierre alali. Soto ebi na kotala balobi ete la nuit qui précéda le jour où Hérode allait le faire comparaître, Pierre, lié de deux chaînes, dormait entre deux soldats et dans deux sentinelles devant la porte gardaient la prison. Et voici un ange du Seigneur survint et une lumière brillant dans la prison. L'ange réveilla Pierre en le frappant au côté et en disant, lève-toi promptement. Les chaînes tombèrent de ses mains. L'ange lui dit, mets ta ceinture et tes sandales, et il fit ainsi. L'ange lui dit encore, enveloppe-toi de ton manteau et suis-moi. Bible lobi ete na kati ya kolala ange visita kiye. Na liko ekisa moto moko zolandanga. Pona problème na yo lelo ange azo visite yo. Mais problème ezaka moko na lingi etola la pongi. Pona tina na likambo wana. Soki olala kate, soki ozaka toujours ko sala ba calcul. Lolenge nini okoyeba na ko s'en sortir na problème wana. Mais liloba ya journée ya lelo e koyebisa yo ete lala pongi parce que ange azo ya ko visiter yo na butu ya lelo na nzela na pongi na yo. Yo ozolandanga loba amen. Lolengo za kondima, lolenge ko sala para bombo ina yo. Biblia lobi ete ange alala ki pongi. Ange aye ko visiter ye. A visiter Pierre na kati ya pongi.
na kobosana na kotika problème no pa Christ ndoko ozwa solution ya likambo na yango ozozwa solution te na vie na yo okomi ko tâtonner vie okomi ko vivre na béchec okomi ko vivre na béchec répété na kati ya vie na yo parce que oza komiluki la solution yango Bible elobaki na biso elobi ete moto akoluka kobikisa bomoi na ye akoriska ye bana ko perdre yango parce que moto aza na fongola oyo aza na droit ya kobikisa bomoi ya moto ya ko changer situation oyo oza nango eza kaka cet homme là Jésus-Christ de Nazareth. C'est pourquoi on a droit, on a vraiment la devoir, il y a quoi pendant qu'on l'a la pongi pour être moto wana à ça quelque chose, à pendant qu'on réfléchir les sikanayo, les sikanini oyo, solution à bon moinayo et quoi pendant qu'on paie sa ma po OCP là. Na vie na yo mobimba le lenge Bible lobi la bénédiction de l'Éternel qui enrichit il ne fait suivre aucun chagrin ce qui botoana yé na problème na yo apesi solution et cheke koya lisusu na bomoi na yo te et kokende liboso pe lipamboli na ye et kozala de génération à génération. Bible lobi Pierre alala ki pongi ange abimela ki na nzela na kobimela Pierre ange ayebisi ye lève-toi. Prends ton ceinture. Aebise zwa ceinture na yo. Ceinture eli koloba nini? Na kati ya prison ya bomo ya moto. Tango diable atia kabiso na prison, alongola kabiso eloko liboso, détermination na vie na biso. Moto aza na kati ya prison, aza na détermination te. Azak motomoko, azak kotatone, akoluka ba avocat, akoluka ba juge, akoluka isika kozwa mbongo, azak kotatone, eske ngala kobima, eske ngala kozwa mbongo, po azana kati ya prison. Azana détermination te. Lelo mutu mususu mona kaso samba, lelo alobi likambu nde mususu, lobi alobi tika na kosa boye. Peut-être lelo nde na koloba na kosamba malamu, na koki kobi. Ndenga zana, aza détermination, aza bien asité. Lolenge moko peut-être yo ozolandanga bato bazoye ba sous position note okoma bisala sala lelo teki mfumbwa lobi oteki manioko lobi oteki nguba lobi bamonyo na bambilamba lobi bamonyo na lufu lobi bamonyo na Brazza lobi bamonyo na Belgique lobi bamonyo na Canada lobi finalement ozo comprendre te ozo zwa pe kaka mikanda te esika nyoso to so tambola po oluka moyen nini okoko resikozo mikanda oza kozwa yango te parce que diable a sa yibi détermination kati na bomo na yo ange ayebaki alobi ete moto akoko bima na prison te soki aza la détermination te ndekolanga po bima na kati ya prison ya problème ezotungisa yo esengeli ozala déterminé neloko oyo ozosa zala déterminé. Yakoyebake cet homme est capable. Détermination na biso on a zoe bisayo na journée à l'élo. Ezaka ke na kati na yo, na conscience na yo, o comprendre, o tia na kati ya bomoto na yo, que cet homme, o yo zako mema kati na yo, Jésus-Christ de Nazareth est capable de tout, de changer les situations. Bible lobiet et Pierre a joie qui sandal na ye et sentir. Yami balé ange yebisi ye même moto kokoza la détermination mais ceux qui aza na sandal était akoyeba na kotambola te bakoyeba kaka za prisonnier na yebi te ba problème oza nango et c'est longola yo posa ya liloba okoma kozwa liloba nzambo zoti à côté pour être souffrance c'est le kayo ndekolanga na kati ya prison moto ayo kaka liloba nzambe likolo parce que le banzambe yango nde kangola kabomo ya moto tango diable azotia moto na kati ya prison eloko liboso aluka kokabola la moto na parole de Dieu. Cela veut dire abadi ko désorienter yo na kati ya parole parce que parole wana eza Christ eza moto na ekola kiso lelo oyo aza capable ya koyeba kokangola bomo na yo balobi ete Pierre na kati ya prison balongola ki epe sandale. Cela veut dire que ba promesse ya Nzambe Pierre abandé comme on a été sous pour la yete. Parce que c'est retrouvé qui na kati ya boloko. Moto aza na kati ya boloko.
ata baza koyebisa ete Yesu akufelaki mpo na yo andimaki bikumba na yo akoki kondima yango mais azotatone soki réellement alingaki ngai bapasi oyo nazomona nakoki komona te. Il y a des innocents oyo bazokota na baprison eza na bavictime mpe oyo bazokota na baprison. Moto mosusu akota prison ayebi ntina akotela prison te mais monda molili ekotisa ye. Mais moto ya ndenge wana ntango oza koyebisa ete Christ alingi yo amemaki pasi na yo peut-être moto wana abandi kokobanda kotatone soki réellement nga nasali eloko te na se retrouver na prison soki alingaki nga na kokota la situation te. Mais nga nali koyebisa yo ke cet homme là te connaît et il t'aime. Donc cela veut dire prison eza koluka kolongola biso na zela évangile to banda kondima ba promesse nzambe to banda kondima te maloba nzambe alobi Biblia elobi pour la biso to banda kotiango na libanda à cause ya prison o batie biso. Ange atali alobi moto yo ataza déterminé mais soki azondima parole te lolenga bandimi lelo eza bandimi ebele bayaka na bango église bandima na bango Yesu ki akufela bango mais parole na ye bazotia la misala te. Donc bazondima liloba te. Cela veut dire que bayiba bango sandal yango moni ata na ndoto na yo soki olali ozolota ozotambola makolo ngulu esengeli osala prière ya korécupérer sapato na yo parce que sandali yango eza zela évangile. Ange ayebisi Pierre alobi zwa sandali na yo atali alobi na ye lisusu atali alobi oyo na basengle boy moto a prison azaka la chemise te soki na bimine libanda ekozala mabe alobi zwa manto na yo. C'est ça signifie ta gloire. Diable etango azokanga biso na prison eloko aliboso alongolaka nkembo ya nzambe kati na bomoi na biso abandi kolatisa biso image ya souffrance abandi kolatisa biso image ya mawa abandi kolatisa biso image ya mabe o moto atali yo kaka bo amoni o mosufra moto atali yo yango bato ebele bazosunga même ba prophète prophète atali yo kaka bo atali lolenge ozali lolenge balongola yo gloire okoma kolata bizarre okoma salite mbala moko alobi bolimo ya pauvreté. Ange ayebaki ayebisi Pierre alobi zwa manto na yo yango la ye koyebisa yo eloko nyonso perdaki o bakangaki yango la prison po oyebala kolongola image ya Christ kati na bomoi na yo ozozwa ngola nzela liloba oyo zwa détermination zwa zela évangile zwa oyo ezali kembo na yo o nkolo ayebaki na kotikela yo alobi ete gloire nyonso atikelaki yo na se na mokili oyo ndeko na nga kobanga eloko moko te. Yesu aza na yo akufaki mpo na yo quel que soit problème na yo degré na yango ezala famille na bino ato moni kobanda na bopapa tina bomama na bino eloko ya malonge ezali te me nayebiso ete liloba oyo eye kotie eloko kati na bomoi na yo yo kotuna te parce que cette parole est vivante. Parole oyo eza na nguya eza tout le tout puissant eza puissant te mais eza tout puissant eza na nguya koleka banguya nyonso ya ko déclencher ba miracle likolo na bomoi na yo esenge na yo oyeba kaka moto wana. C'est pourquoi même la carte ya Bible nozoke kosukisa mateya ngai soko tali na mokanda na Jean pardon na Apocalypse toza komona histoire ya moto moko azalaki pe mosali ya Nzambe abengamaki na kombo ya Jean. Mais kati ya Jean ayebaki penza Kristi ndekolanga biso toyebi Yesu malamu koleka ta bayekoli na ye parce que na temps wana bango babande kotatone mais biso toso tatone te poto ndimi ete akufaki asakini ase kwaki et puis pour la banzete te ka pour la biso apesa biso image na ye toza ba ressemblance na ye. Jean bandi kole la Bible lobi totali la Bible mokanda la biso Apocalypse soit total Apocalypse 1 Apocalypse 5 verset 1 nazo sukisa mateya nanga wana na linge to landanga malamu na lila kolisa kondima na yo Biblia lobi ete baza koyebisa biso puis j'ai vu dans la main droite de celui qui était assis sur le trône un livre écrit en dedans et en dehors scellé de 7 sceaux. Et j'ai vu un ange puissant, pas le tout puissant, mais un ange puissant,
qui criait d'une voix forte, qui est digne d'ouvrir le livre et d'en rompre le sceau. Et personne dans les cieux, ni sur la terre, ni sous la terre, ne peut ouvrir le livre ni les regarder. Et j'ai pleuré. Jean Lobiet à Léli. Et je pleurais beaucoup de ce que personne ne fit trouver d'une d'ouvrir le livre ni de les regarder. Et l'un des vieillards me dit, ne pleure point. Voici le lion de la tribu de Juda, le rejeton de David, a vaincu pour ouvrir le livre et cet sceau. Balobien des gens, ayebaki na komona, buku ya mibeko, o ba yebaki na kokanga yango. Yango yali koyebisa yo, ata ba loi ya famille, ata ba mibeko o ba tia na kati ya libota na yo. Ezala ba papa na yo, ezala ba mama na yo, ezala ba yaya na yo, ba yeba na kosibi ba conséquence ya mibeko wana. Ngana za koyebisa yo, ete liloba oyo, eye na capacité, ya koyeba na ko déclencher miracle, ya koyeba na ko panza, bordonnance o ekangama, ata banda 20 ans, 30 ans, na kati na bombo na yo, pe bordonnance ane koué ya na nkombo na Yesu Christ. Bible obi Jean bandi olela. Peut-être que yo zota la grandeur ya problème na yo. Ozota la libota no esiko uti. Ozota la ba papa no nde babanda. Ozota la ba mama no nde babanda. Pe ko banda na bango ezo suka ti na bino bana. Obandi ko lela. Mais ngana ye ko ebisa yo. Ne pleure plus. Ko lela te. Cet homme là aye lelo na bomo ina yo. Moto wana aye po a changer situation na yo. Moto wana aye po abuka mibeko ya famille na yo. Ayepo abuka mibeko abanguna na yo. Ayepo alongola limito batia la kati la vie na yo. Pe yo ozwa nzela ya koleka. Yango tikete nzambe apambola yo. Liloba oyo eyepo na ko kangola yo. Eye ko sekiso te. Eye kaka te ko flatter yo. Mes paroles oyo eyepo na ko délivrer yo. Yango esiko zana zo bonde la pona yo. Yo ozana ba problème, soit ka problème na yo, banda kotali sango nzambe. Na ebiete nzambo atindi liloba. Comme cet homme là, azana se ya malo na sima maloba na ye, il est là derrière sa parole pour l'accomplir. Aza ko accomplir, azo pesa solution. Na kati ya problème e wumela tangola ngola ina bumo na yo. Na lingi ka kosa na détermination. Na lingi ozana zel évangile o uti koyoka. Na lingi te olata manteau ya gloire oyo ozanango, oyo bungisaki. To kende ne longo la prière oyo yoko tatola nzambe na bomo. Dieu d'Abraham et d'Isaac et de Jacob. Papa na yeli susu liboso na yo ko benga yo na bakombo ebongi na yo. Parce que banzambe basebele na mokili oyo. Mais obiso to ndimeli pe to tei lelo ezali nzambe na Abraham na Isaac na Jacob. Na tiki libota oyo na maboko na yo. Ba yo kili loba opo ekangola bango. Kangola mboko na mboko kola nsa problème na ye. Na kombo na Yesu tolobi bongo amen. Nzambe apambola yo yo o elandi ngai motema na ngai etondisami mpenza na esengo ya koyeba na komona yo na nzela na télévision na yo to na internet oza kolanda ngai. Nzambe akanisa yo, nzambe akota likambo na yo mpo na ndimisami ete liteya oyo échange nyonso oyo ezalaki ya mabe mpo na bomoi na yo elongoli yo na kati ya médiocrité ekotisi yo na excellence parce que moto wana lelo andimi yo lokola bozalisani na ye. Napesi yo merci peut-être rotuna pe oyo ateli ngai journée oyo abengami nani naza vraiment na kombo oyo okosepela nango mingi apôtre Rebecca Malungwene. Naza congolaise, naza na Kinshasa, naza kokamba église moko na Masina oyo ebengami Colline Sainte Nouvelle Alliance ezwami na Masina Petro Congo na veni bampela numéro 5 bis. Soko lingi to solo langa nzela na téléphone okozwa numéro nanga naza na 090 17 84 905 090 17 84 905.
090 17 84 905. Wana soki obengi okoyeba komona apotre Rebeka na koyeba na kosunga yo na nzela na mabondeli pe na mateya po ete kombo na Yesu oyo ebala kokumisama na kati na bomoi na yo. Nzambe wana apambola bino.